Ésaïe 54, le verset 15. Totangi na kombo na Yesu. Bible lobby, si l'on forme des complots, cela ne viendra pas de moi. Quiconque se liguera contre toi tombera sous ton pouvoir. Amen. Linga le lobi boye, soki basaleli yo makita, nzamba lobi ngai nasalelaka bato makita te. C'est que mutu akosalela makita azaka monguna. Malobi bato nyonso bakosangana contre yo, contre kombo na yo. Oh, nalobi contre yo, contre kombo na yo. Amen. Bible lobi bakokweya na se ya pouvoir na yo. Tika nzamba pambolo ndenge ozofanda mpo ozobeta maboko esalemela yo ndenge wana. Amen. Continuez kobeta maboko parce que c'est la parole du Seigneur. Dolobi, amen. Est-ce que quelqu'un peut dire ce qui va saler ba complot? Ce qui va saler ba complot. Vous allez qui distrait, est-ce que vous avez un makasi? Ce qui va saler ba complot. Ce qui va saler ba complot. Et que vous n'êtes pas in nzambe te. Et que vous n'êtes pas in nzambe te. Bato nyonso bakosangana. Bato nyonso bakosangana. Po babundisa ngai. Po babundisa ngai. Bakokuya bokonzi na ngai. Bakokuya na se ya bokonzi. Soko bakisa kombo na yo ekosala bien. Bato nyonso bakosangana contre nga Salomon. Bato nyonso bakosangana contre ngai Jérôme. Bakokuya na sa bokonzi na ngai. Bakokuya na se ya bokonzi. Tokote ya pendant toute la semaine sous la destruction de réunions secrètes contre notre destinée. Tobebisa makita nyonso ya mabe oyo etelemelaka lobi na biso. Nangi nayebisa epai na mwana nzambe moko azokanga problème ya nzambe ezalaka satan te, mais problème ya nzambe ezalaka nani akotelema combattre satan. Problème ya nzambe ezalaka Goliath te, mais problème ya nzambe ezalaka David aza wapi akwisa Goliath. Problème ya nzambe eza Pharaon te, mais problème ya nzambe ezalaka Moïse akobotama mokili mokolo nini pour Pharaon akweya. Nazoyebisa epai na mwana nzambe moko azoyoka ngai, obotama par hasard te, obotama pour ko changer histoire moko, obotama pour ko silisa bitumba moko, obotama pour que yo nde ozala premier parmi bato nyonso alibota na yo. Amen. Nazoyebisa moto moko azoyoka ngai, atobotama mwana suka na kati ya famille na yo, a cause ya epakwa ya nzambe likolo na yo. Nzamba kopesa ko autorité ya kosala makambo bato babotama avant yo basala te. Amen. Moto azotombola mene koleka voisin na ye. Yes. Nazolo besale mabongo likolo ya Amen. nase ya tangu awa tofandi eza na ba complot esalemaka. Esaïa lobi comme le prophète évangélique azoloba si l'on forme des complots. En d'autres termes, ba complot nase ya tangu ekosilaka te. Mais curieusement, ba complot ngo esalemaka tobengi yango ba réunion secrète. En d'autres termes, ezosalema mais yo yebi te. Ezosalema mais yo ozomona te. Ezosalema ekoko sutukisa yo. Yango eza na bato basutuka likambo ya malheur ekomeli ye. Pour quelle raison? Parce qu'il y en a des hommes et des femmes baza kosala ba réunion secrète. Ba réunion secrète esalemaka na bandako. Toute une maison peut se liguer baza kosala ba réunion secrète. Ba réunion secrète ekosalema na quartier. Tout un quartier peut se lever contre une seule personne. Ba réunion secrète esalemaka na kati ya ba ville. Tomona bato toute une ville ezotelemela ye basaleli ye ba réunion secrète. Mais ce qui est plus dangereux, ba réunion secrète esalemaka mpe na mitema ya bato, parce que le cœur de l'homme est caché. Okofanda na mutu oliaka na ye
otambolaka na ye obikaka na ye maza na makambo akanaka contre vie na yo. Les réunions secrètes du cœur sont les réunions secrètes les plus dangereuses. C'est comme ça bato ba baby sabango ba uta musika te. Eza bato bazalaki nzinga na bango. Nazolo bana mwana nzambe moko azoka ngai. Mutu nyonso apusanaka epai na yo ayaka na une mission. Mission yango ekozala ya malamu, mission yango pe ekozala ya mabe. Nazopambola mutu moko azoloba amen. Tika nzambe atindelo bato. Bakoyelaka yo na mission moko ya malamu. Amen. Obakisi amen koleka voisin na yo esaleme. Amen. Mais curieusement dans mon kilio tofandi, bato mitema mabe bakomi plus nombreux. Koleka bato mitema malamu. C'est comme ça fanda kana muto lia kana ye moka mwate yeka muto ko balukela yo. Yeka ka muto ko sala yo mabe. Nazo tato la likolo ya vie ya muto nyoso akota kiawa. Soki muto akaneli yo likambo na mutema na ye. Azolinga yo kufa lelo lobi eza musika. Amen. Nazo pambola mutu wana. Amen. Na lobi na yeboye. Amen. Yako monaka liwana yote. Amen. Yonde mutu komonaka oya ye. Amen. Moto azoloba amen koleka voisin na ye. Esalemela yo ndengwana. Amen. Moto kokanelo likambo na mutema. Aloba fina yo fo esila. Na lobi na moto wana yako kwe yaka avant yo. Amen. Otomboli amen makasi esalemela yo. Amen. Est-ce que mutu moko loba plus fort ba complot banguna na ngai ko échouer? Complot abanguna na ngai ko échouer. Acte chapitre 23. Nazo chelo ba fondement. Ba ebi kala mingi tia okupumbwa na ba amen, mais nazo chelo no ba fondement. Et permettre oyeba makamuni tozolobela. Amen. Loba amen. Amen. O tozosala les fondation pour ta kweza étage, il faut fondation efanda. Acte chapitre 23, 12 à 13. Bible lobby, quand le jour fut venu, les Juifs formèrent un complot et firent des imprécations contre eux-mêmes en disant qu'ils s'abstiendraient de manger et de boire jusqu'à ce qu'ils eussent tué Paul. Ceux qui formèrent ce complot étaient plus de 40. Bandeko Bayuda, plus de 40. Basangani, balobi toko liate, bakoti gêne, toko melapete, baso sala ba imprécation contre bango moko. Balobi mukolo toko liaka kaka, eza mukolo pola kufa. Bandeko talangai, vina yo batu mingi basepelaka nango te. Est-ce que mutu mona zote azali awa? Amen. Ti otambola kozo pema olati mwa elamba. Usalisi mwa suki. Mwana silisi classe. Botongi mwa ndako bokomo fanda. Obali to boti. Vina yo batu mingi basepelezaka nango te. Mena lobi na tombo boyi na église na yeko bisa bino pe yango. Soki mutu moko abongi na vie, abongi na kombo note. Amen. Amen. Soki mutu moko abali na vie, abali mobali note. Amen. Abali mobali on nzamba kana kipona ye. Amen. Soki mutu moko asombi lupango, asombi oya yote, asombi on nzamba pesa ki. Amen. Mais mokili eza tellement mabe ke yo sombi eloko, mais mutu azokanisa ndeti ozwi oya ye. C'est comme ça, bato baosala ba imprécation 40 personnes. Nazobi tuna bakutanaki nini basangana 40. Bozokanela mutu moko. C'est que mutu yango aza makasi koleka bango. Amen. Est-ce que mutu moko loba plus fort naza makasi koleka bango? C'est kayaka moko akoki te. Bakomaki 5 bakoki te. Bakomi 10 bakoki te. Balobi tokoma 40. Mais dans le lobby na bango ate bakomi 1000. Yes. Bakoka apeka te. Amen. Oyebi nzambe aza nzambe oyo ayokisaka satana soni moko
nga soki nazalaki satana nde asitatika nanga kobundisa bana nzambe botalaka bakundi jésus batie basoda ebele na nkunda na ye hein? Plusieurs militaires mais nzambe mpo akweyisa basoda nyonso wana atindeli mpoka ange moko omona te kasambwisi bango tala bitumba ya bato ebele na ange moko et puis ange yango akomi lumière kaka basoda nyonso na mabele et puis finalement longo libanga afandeli yango jésus pasekui nalobi na mutu moko mutu alingaka te yo okoma place okokoma ata akoti bajeune oh nalobi na mutu moko ata akoti bajeune Amen. ata alobi akoliaka te Yes. nalobi ndenge azoboya kolia Amen. ti akosilaka mpe bakundi ye Amen. parce que yo bakomplot ya vie Amen. ekosimbaka yo te mpe kolongaka yo te Amen. moto azondimaka ekolongaka ete eloba amen 3 fois Amen. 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 eza na 5 makambo toki toyekola na pokwa lelo mpe na siliseli wana 5 choses que nous voulons apprendre ce soir. La première des choses, vous devez connaître que le monde visible est conduit par l'invisible. Mokili oyo tomonaka etambuisamaka na mokili oyo tozomona te. Yokanga malamu makambo na oloba na yo. Le monde visible est conduit par le monde invisible. Ce que tu vois n'est pas tout. Oyo monaka eza nyonso te. Likolo ya oyo monaka te eza makambo eza ya kobatama. Loba amen. Nalobaki na église dernièrement mpe nazobisa bino yango bademo toza bango na Afrique particulièrement na Congo nanu bakenda congé ata na Europe te. Po baeuropéen baza na basorte bademo na bango ekomisaka bato komela badiamba akomi kose droge me biso toza na bademo oyo batindelaka bato ti bankwangi donc ofandi boye babwakeli yo malade ampese okomi kwanya ti na banzete. Pour nini? Parce que c'est l'invisible qui conduit le monde visible. C'est comme ça basengaka yo kota na prière. Pour quelle raison? Les apôtres ont autorité dans le monde invisible. Pour y habiter dans le monde invisible, ni babwaki na balabala. Biloko wana babwaki monanité. Et si mamakana misu boyete, mais ça la kamisala. Okamwa te mutu boka nyataki eloko. Aoki loko malili na nzoto. Pe malade bangi. Est-ce que mutu mako lo bangai te? Attention ko lo bango makasi ko leka fois. Est-ce ko lo bangai te? Et si vous avez la victoire sur l'invisible, vous aurez la victoire dans le visible. C'est comme ça, celui qui est capable de triompher dans l'invisible triomphera dans l'invisible. Au moins, tu ne regardes pas l'église, boy. Aux autres, soyez longue dans l'invisible. C'est que dans le monde visible, tu réussiras. Azo kamena yo malamu te. Ndeko mwake okosala Miss concours à Miss. Aza très jolie fille. Bakomi na concours à Miss. Batu nyonso basoloba ye mutu akozwa. Elle est très jolie, elle est très intelligente. Balala na hôtel moko bayoka na butu na kulu a oyo wana bana koloba za jolie abima. Bandinga musu abima koza makelele wana. Batala boye nguma azobima na moko ya bachambre ya moko ba fille oyo bakosala Miss. Donc nguma wana awuti na mission awuti komela fille wana pe asanzi ye de sorte kaya kodomine même likolo besprit nyonso. Et finalement bipa nguma ebimelaki ye mutu areisisaki. Nangi naloba na mutu moko ko réussir na vie ezaka mayele te.
mayele est important. Qu'on réussir na vie est ça car ma casse est importante. Qu'on réussir na vie est ça car courage est. Courage est important, mais ce n'est pas l'essentiel. Vous devez être aussi fort dans le monde spirituel. Parce que tout le monde a besoin de belé, na diplôme, mais moussa les athées. Est-ce que vous avez le Zalia? Tout le monde a besoin de courage, belé, azanchouchou. Mais ma camouflage a ça la simbarate. Toke libala moko. D'ailleurs, si moi si n'engaille ça la constant en mariage. Tala ba fiyo balati ba roba ba doni. Tala na muto abali. Tala ba wana bazopina na muto ofandi na libala. Nani muto le litoko. Bande ko totali ba fiyo bazale kopina na sala. Baleki kitoko ke muto abali. Me ba wana kitoko babali bangote. Babali a oelongeza ndeti te. Mais il y a un mariage. Parce que quand les problèmes, il y a beauté. Quand les problèmes, il y a réussir dans le monde spirituel. Il y a un pas de moutoumoko zaliawa, tika niveau spirituel na yo est augmenté. Kolobi amen, koleka voisin na yo nzamba matisa yo na niveau spirituel. Deuxième leçon koye kola lelo. Toza toujours na bato bazaka na ba problème contre biso. Ba mokili osoko fandi bozolo bangai na problème na bato te. Ko bosa na ngote. Eza na bato bazana problème contre yo. Bato ngo ba problème contre yo boza bande côté. Boza bato famille te. Ko sala bango pe lokote. Ko defaye pe lokote. Ba misusu kutu nan mo beta pata li solo te. Mazalaka na problème contre you. Pe amona kandeti soki yo kufi ndeti yako remplacer la place na yo. Il y a toujours quelqu'un sur la terre qui ne sera pas d'accord avec toi. C'est comme ça dans ta vie, ne t'étonne pas quand tu as des ennemis. Nazoka yote na lobiko kama te soko sana be ennemi. Prédicateur Moko Lobby, un homme qui n'a pas d'ennemi, c'est une personne qui n'a pas de promotion. Ce qu'on a quelque part, Banguna Bazalakate, Milobela manque de diversité, ça signifie pour moi que je ne suis pas un seul éclat. Parce que Bato Bazalaka un éclat. Et Zalaka toujours na Bato ba combattre Bago. Mais nazo pambola yo na pourquoi lelo. Quel que soit le nombre de personnes qui vont te combattre, nalobi yo ko dusola. Nazo kamena yo te nalobi yo ko dusola. Est-ce que mutanga ko dusola zalia lobanga yeyo? Est-ce que nako yo kayo ko le ka voisin na yo lobi ngaye yo? La kutena nde komoko ya mwasi na lufa ebisinga pasteur sambela pona ngai. Azalai koya na conteneur mobimba biloko azoute na Angola azaki na fond ya commerce à peu près $20,000 pour musoye na conteneur mobimba lobi non na bengi sa grande sœur na ngauta Kinshasa lokola osala eloko tiako edenga toteka conteneur grande sœur aye aeda ye bateki conteneur mobimba biloko esili apesa grande sœur ne bambongo ba biloko grande sœur azongi nzoka grande sœur na motema asepeli te mbongo ya petite sœur akena Kinshasa a réunir famille mobimba azoloba na bango soki tozo souffrir biso eza po petite sœur muta osala l'étoile ya biso nyonso. Alors famille esangani babandi kosala ba imprécation koloka totala so kozala so na mbongo yango. Sœur na kutela bisinga pasteur na wuti na $20,000 ndenge nazoloba no ata $200 ya pamba nazana kosuti. Mais mutu asali yango nani ndeko wa bauta mina ya même père même mère.
Mais naebisaki ndeko wana mwasi nayebisa etika nokolela seka po odécouvrir kaka bitema ya bato nayebisi elakisanga maboko nalakisi maboko natuni ye maboko esalaki mbongo yango to yango te alobi na ngai yango nayebi soki eza yango seke tokopriela yango kaka po mbongo ezalaki na maboko esonga na maboko o nazoloba na moto moko esonga na maboko oyebi dapriele lo na pokwa lobi nango nazobisa pasteur église wana nazoluka mwana mwasi wa poto priabi nanga pasteur tika abenga zwi témoignage moko monene bauti obenga yake na ngola moto moko apesi ye conteneur mobimba ya biloko aya koteka ye moko soki ateki asilisi azwa mbongo kaka azongisela ye nalobisaki makambo yango ebandi nalobi na moto moko soki moto moko abebisaki misala na yo abebisaki vi na yo akendaki na nzoto na yo te akendaki na maboko na yo te mabe ezalaka liwa me lokolo okufi te seke bato nyonso batelemelaki yo bakoyokisa masoni nazotya confusion na moto nyonso atelemelaki olobi amen koleka voisin na yo bato wana bayoka soni c'est comme ça qu'il faudrait être prudent avec les hommes. Kebaka, ne donne pas trop de confiance et pas inabad. Parce qu'il évite quel secret à ça dans mon thème contre yo. Bato balamu bakoma rare. So kute na yata moko tinga manayi. Na pamboli mutu moko tika nzamba kute ni sona bato malamu. Nazoka meno te nzamba kuta ni sona bato malamu. Moto azoloba meno koleka voisin na ye okokuta na bato malamu bakosalisaka ye. Troisième leçon foye kola que ba réunion secrète salemaka régulièrement contre yo. Na jour moko te, na 2 jours te. Quand tu finis un combat, il y a un autre combat qui va commencer. Parce que toute notre vie est une vie de combat sur combat. Quand repos, tu auras le repos jusqu'à ce que tu iras dans l'éternité. Aussi longtemps que tu as assis à Tangwa, oye bango te, sachez-le qu'il y a des réunions secrètes qui se font contre toi. Quatrièmement, il y a que la destruction d'une seule personne peut être la destruction de toute une nation ou de toute une famille. Pourquoi je l'ai dit? Il y en a des personnes étoiles. Babotama pour que babiki salibota. Babotama pour que nanzela na bango histoire échangée. Nazolo bana mutu moko sata banga kata inote. Sata banga français au lobakate. Mais sata abanga étoile nani. Est-ce que mutu moko lobe étoile nangai? Même solo ba onde sosa étoile. Est-ce que loba makasa étoile nangai? Bande kopana babotama na Égypte. Matamu kolomoko te pharaon atikala koloba tobo mabana mibala. Mais kaka na période de naissance ya Moïse, ne pharaon azozwa décision, alobi bana mibali nyonso bakobotama fo baboma bango. Pona nini? Pharaon azalaki kaka roi te. Mais pharaon azalaki toute une divinité. Azalaki na ba présage ya ba signe. Ya komona kene poko tozokende. Ndeti mwana moko azobotama makoza lokola bana nyonso te. Yango apesi likanisi alobi bana mibali nyonso lokola nayebi ko identifier mwana ngo te baboma bango kaka. Mais curieusement Moïse n'est pas mort. Pourquoi on cherchait à faire mourir Moïse? Bayebi que liwa ya Moïse et sa destruction ya tout un peuple. Soki bazo senga ndoki mutu akopesa na famille bazwaka bizengi te. Ozokanga soki mutu boka famille noke kozwa kisi basengi ye mutu a famille akozwa kilau te.
po soka pesi mutu akisengi bakoloba na ye oyo eza offrande ekoka te eza ya maloka te ozopesa biso biloko ezanga ntina lukela biso mutu ya valeur or mutu yango ya valeur eza oyo nga nazoteya na pokwa lelo ado yo moko ndimaka ndo tokozaka mutu ya valeur nga so nazalaki na place na yo bato nyonso balinga bakanga matoi na amen na ngai parce que nazalaka mutu ya valeur. Siko le diable a yembi que soka détruire yo bato mingi bakozala détruire sima na yo. C'est comme ça que le diable cherche à détruire les parents dans des maisons. Tata kufa po bana batelengana na lobi na tata moko azali awa okobokolaka bana na yo. nazomona tatango te. Est-ce que tatango afandeli wapi oyo azondimaka ye akobokolaka bana na ye akokolisaka bango akomona bana ya bana na ye. Moto yango soki azali awa loba makasi amen koleka voisin na yo. Bato balingi yo kufa eloko bazoluka yo ozala lisusu te pour que bana yo batikala konyokwama. Est-ce que tata moko koloba ngai jamais. Ngai jamais. Parce que kokufa otiki bana mike otiki bango banani. Bande kona kena ba matanga okuta bana mike bazokabula bango. Oyoka Yosua oyo. Bana onde ko bina tiki Yosua mibale. Yosua moko, Yosua misatu. Nazomi tuna bato bazozwa bango. Est-ce que bako boko la bana wana nenge tata na bango boko la kabango. Na pamboli para moko azalia. Mama moko azalia azoyoka ngai. Amen. Okokende kosalaka wale na ndaku ya bana na yo. Yes. Nasoloba na moto moko azokanga. Amen. Okokendaka na ndaku ya bana yo. Amen. Parce que mwana yo aboti. Amen. Parce que bokilo na yo mutu aboti. Amen. Okei koboko la koko na yo. Amen. Est-ce que mamango afandeli wapi azoloba ngai nakokufaka te nakosalaka bana ngai bakomona ngai. Amen. Oh nzambe na ngai. Amen. Nzambe na ngai. Amen. Nzambe asalelo grâce wa. Amen. Soki eza na bato bazotelemisa mbeli Yes. po yo ozala su te. Amen. Nalobi etuba bango moko. Amen. Nazoloba na mwana moko azali awa. Amen. Tes parents vivront. Amen. Jusqu'à ce que yo réussi. Amen. Nazomona mwana ngote. Amen. Nazoloba na mwana moko azali awa. Yes. Baboti na yo. Amen. Bako vivre. Amen. Ti mukolo yo réussi. Amen. Et permettre bango. Bamona fruit. Amen. Ya nzeto balonaki. Amen. Bakumisa nzambe wana. Amen. Rabashako rabasheka. Alléluia. Irabakobo shekaraba. Amen. Irabakobo sheka. Amen. Esalemela mutu moko ndengwana. Amen. Koma bazoluka badétruire yo. Po bato mingi babeba. Po bato mingi batelengana. Yes. Que des enfants n'avons-nous pas vu dans la rue? Mais ce que tu as parents na bango ndenge bazala kolengela bango. Okondima teke mwana ngo ye wana. Yes. Poani parce que mutu moko atelema ki alobaki vie ya mutu esila. Alléluia. Et pas silisi yango. Amen. Na lobi lokolo koti na culte ya lelo. Amen. Yo na liste wana ozate. Amen. Nazoyoka mendo te tombola amen makasi po ekosala. Amen. Nalobi yo na liste wana ozate. Amen. Nalongoli yo na liste nyonso bato ya mitema mabe. Amen. Nazo efface kombo na yo. Amen. Nazo bimisa yo na liste ya bato. Amen. Est-ce que mutu moko telema loba nazalaka mutu atina? Nazalaka mutu atina. Nzamba batela yo na grâce na ye. Amen. Yango moni Joseph azolota bandoto. Te bandoto azolota bandeko ne bazotelemela ye. Mais tata na ya bateli souvenir. Po tata atikali tata. Amen. Akende kosala jalousie epai na mwana mpo na raison nini.
bandeko eloko na sepelaka na vie ya Jacob. Jacob tina âge à 130 ans. Est-ce que mutu makoloba 130 ans? 130 ans. Parce que kayote ce qu'on bango makasi koleka 130 ans. Est-ce que vous comprenez 130 ans? Mutu 130 ans wazade. 130 ans 65 ans fois 2. 130 ans. Mais mutu 130 ans akekutana roi Pharaon. Tina ki mo bange na ye. Amoni Pharaon. Mamona ki Pharaon pour na yete. Amona ki Pharaon pour na fui entrai na ye. Amen. Yo kufa ba no batika la kobonga. Po nani amone lobo mengo wana. Yes. Est-ce que mutu bakolo ba makasi ngaite? Hey. C'est comme ça moi dans mon église à Bali, na hôtel la batata moi siango ba osombo na so tongo la bango. Pona yebi pasi tata wana mona bana, tata ngwa kufa, bana batika lobala. Ngalo na mutema ngai jamais. Amen. Nakosalaka wana ngamoko. Amen. Nazo pambola moto moko azali awa. Amen. Nazo yoka men na yote nazo ngo bakisa men pona. Amen. Nazo sakola likolo ya vie na yo. Amen. Soki li sakoli yango eza ya yo yambango po ekosalema. Amen. Nalobi na moto moko azali awa. Yes. Ndengo bota bana. Ndengo sokolisa bango. Nalobi mutu moko detruisaka niyo ndi bana. Amen. Et permettre na yo na bana bo réussir. Amen. Po eloko na ndimaka na vie na ngai bisika nga na komite bana nga bakokoma. Amen. Oyo nga na sala te bana nga bakosala ngo. Amen. Parce que bana baza flèche na nga loba baza flèche na ngai. Ozo banga kosimba flèche loba baza flèche na nga. Flèche na ngai. Yo aussi mona muta lancer flèche hein? Soko simbi flèche ozalia obeti yango mpa. Kasi yo tikali aje. Yes. Flèche ke wapi? Musika. Folo bakabie musika. Musika. Est-ce que vous trouvez qu'on a plus fort bana nga baza flèche na nga? Bana na nga baza flèche na nga. Qu'on a autour nos questions yo ça na combien de flèches? On a encore combien de flèches? On a encore combien de flèches? On m'a dit ba flèche wana. Lança kango moko sima muninga. Amen. Et là ici konga na comité. Amen. Bango bako Koma. Pasteur eloko ekamwisaka ngai. Oyebi ke flèche okomona mutu asa mukuse asa mulai te mais flèche na ye ekebomela ye nyama monene. Amen. C'est que flèche nanga soki na kalikilango bien ekende bomela nga éléphant. Amen. Tika flèche na yo esala. Amen. Na pamboli mutu moko azokanga na leba flèche na yo ekosalaka. Amen. Yango atoboti bana wana kimobange kaka na kimobange wana komonaka bolamu na bango. Amen. Tikalaka kotelema parce que 5e mort toza appelé à détruire ma réunion secrète. Na vie na biso nzamba apesi yo autorité, apesi yo pouvoir ya kobebisaka ba réunion secrète. Cela veut dire oyebango ezosalema te oyeba te biso tobwakaka moto kote nyonso kende kozwa ezwi soko gangi seke ezalaki yo yango yoka mapango mosusu ozosambela no na butu olamuki na ntongo bapriere wana eza bambwakela motanga ikoma mutu te problème ezali nga nazobwaka moto partout oyo agangi seke ezalaki ye. On a vu ça de comment pour une église ou pasteur va porter your plainte la dernière côté ni on a parlé na bise na yeba likuna na bise côté on a parlé na bise na yeba likuna pour que le bana bango ni église na yo et dérange comme tu vas prier chaque jour c'est papa tika makele ba tu na kati ya prière mazolala ba tu mususu na moi na kati ya prière tazolala ozolamusa kuto kolamusa bongo yo sa voisin. Yes.
nayebi se papa soko oza na problème luka lupango kote mosusu biso tokotika lawa. Amen. Ozokangela nini biso bambi libanga na molili soko okangi ye beke yo mama moko ayebisinga paster na lembi na biso lembeli ayi mobali na bala fasa l'occultiste. Eh pasteur ata nazosambela na sa motema naza na sadra ozosambela sa mungongo ezobima te oka yo na ba prière no wana mais papa naos na yebi kozo prière mais prière à sa motema oyokeli yango ndenge nalobi chef na yo na musala ko vivre. Amen. Soka sana ba kisi soka sana ba mpungu yo muto ko détruisa kango. Amen. Naso pesa ordre na mutu moko azokanga. Amen. Nzamba komi so koloni ya moto. Amen. Permeta ke sika nyoso koniata. Yes. Soki biloko mabe sawana. Amen. Nalobi na yo esika. Amen. Naso pambola mwana moko le disciple. Amen. Soki eza yo yamba ngopo ezosala. Amen. Nalobi soko mati mutuka. Yes. Ata liwe ezaki na mutuka wana. Amen. Soki yo koti. Yes. Liwe elongwe. Amen. Soko koti na lupangu moko ata molili esalaki. Amen. Yesu abengi biso mwinda. Amen. Alemo loto alobi Amen. abengi ngai mwinda nasala nini il faut na ngenga. Amen. Obapelisaka mwinda batiango na samesa te. Yes. Tango soko lupangu abengani akoza ba prière na yo babondeli nzamba peso mapangu koleka oya ye. Amen. Nzamba frappe ye na mpiaka ateka mapangu aya kufutele pana. Amen. Ayebake nzamba tikali nza. Voilà pourquoi na vie na yo détruire ba réunion secrète. Sambelaka pongino so ekate na butu ekatani mpona insomnité. Yes. Ekozala horloge ya nzambe. Amen. Moto ezoloba na yo heure ekoki telema mpo eza heure ya kobebisa ba réunion.